Très chers fidèles internet de Erotech TV officiel, la chaîne de référence, bienvenue sur votre émission Actualité politique. Je suis là, votre humble servante Carmen Aladio, la diva. Merci de la confiance, merci de la fidélité. Kanel Albarake, abonnez-vous, abonnez-vous à ma Erotech TV, beaucoup d'abord précision, n'a pas détail. Là, je dis bonjour à mon papa Jean-Paul Kabea, Nada Abbé Cholé. Vous m'avez dit que comme d'hab, tu me connais, Abbé Cholé, tu me développer, né pour tout le temps, moi, je suis siège, il y a des Abbé Cholé. Bonjour Cholé. Bonjour grande dame, bonjour peuple congolais. Oyebi ke bino basi na Congo bozwi valeur. Hein? Ba poste ministère clé oyo babengi ba ministre d'État, ba vice premier ministre, bapesi na femme congolaise. Depuis Mobutu ti Joseph Kabila esalema te. Donc lelo tobunda, tobundi mpo na bino. Donc toza bato moko boye moment donné eh bosala ba émission, moto alobi mabe akombata IDPS olobi ke chaîne nanga okoleka su te. Na nde na masiko moto parti pris. Moto parti pris te, mais oza na ngambo ya vérité. Est-ce que makambo na lobelo eza lokuta to vérité? So eza vérité, oza nde na ngambo ya vérité. Non, non, opinion na droit loba. Opinion, mais langage moko bino ba journaliste bolobaka au milieu du village. Pourquoi parler au milieu du village? Est-ce que la Bible est au village, au milieu du village? La Bible reste à côté de la vérité. En tant que journaliste professionnel, vous devez rester à côté de la vérité. Lamuka parle du mensonge, l'IDPS parle de la vérité. Vous devez rester où? À côté de la vérité. C'est ça le problème. On en a parti pris, non, il y a IDPS. Non, Nazana, IDPS, c'est bon, on a parti pris. Pour ça, on a parti pris. Mais le vieux Nabiso Freddy Matungula, qui est l'administrateur général, il y a pas de thé. Parce que dans le IDPS, il y a des compétents. Donc IDPS, ça a pour nous. Lelo pe ekoti na Beni na Butembo, bolobela te. Lamuka pa lutter pour na mambu na ye. Lamuka zo lutter pour na makambo na ye, mais IDPS zo lutter pour na makambo ya peuple congolais. C'est différent. A lutter na ventre, yo moko lobinga bato te ventre na ye, bana ne batanga na ba poto, mais IDPS zo luka ke bana Carmel pe bakende poto batanga. C'est ça la lutte de l'IDPS. Donc voilà. Lembisa ngai. Pona lembisa ote nazolo bande vérité. Pour ceux qui Félix Tshisekedi azalaka te na mboka oyo, ou soit IDPS azalaka te, ou soit les 13 parlementaires bao baboti Tshisekedi, balobaki toko lutter contre Mobutu te toyembela Mobutu. Mais lelo Congo ekenda mosika ebeba. Mbele gratuite. Mbele makambo ebeba. Mais IDPS a lutté, même Fayulu azalaki moko ba combattant na biso azozwa formation awa. Wana yebi na yebi so mamba solo. Toza komona zoya na fuga na parlement debout. Mais ezango politique kaka ndenge ezalaka baki koteka Félix, mais gloire à Dieu, moto bateki ye wana ke okoma. Te Congo eza makambo ya kozwa part te. Congo minito eza l'homme qu'il faut à la place qu'il faut. Okay. Parce que tozalaki infiltré na ba voisins, ba balkaniser la République. Il faut un homme fort, un homme puissant, un homme sérieux qui n'a jamais touché la femme d'autrui. Azalande na tête à pays pour sauver la nation congolaise. Et cette personne-là, c'est Félix Tshisekedi. Okay. Tous les autres leaders là, bakota na vie ya débauchage ya kosakana te. Bakota na vie ya abomination ya kosakana te. Même basi ya bato balandaka te. Champion même azo bazayiba. Nazolo bino makambo solo. Basi ya bato. Na IDPS omona vraiment boy. Omona même yo ne oza boy po obali nanu te. Jour ko okoti alliance pas même mission na komi oyoka na soni. Respect de la femme congolaise. Parce que respect na moto abala senga boko respecter te. Mais respect na yo eza omona mwasi abala na logique des choses. Soki par exemple na ba pays d'arabe, eza même infraction mobali na yo kokuta oswa na ye. Boswa nani na mwasi aza mari. Mais yo erobali te na kopusa na peut-être pona bala yo lisusu. Mais oyo aza déjà kobala na keswa nini? Oh. Na yebisa mamba solo. Si oso na basika na intérêt. Te na intérêt te, c'est-à-dire mobali na kozwa incompréhension lobi ke yo oza jeune garçon, oza na alliance te. Mwasi na nga aza na alliance boswa nini? Akozwa incompréhension. Yango mona ba monde arabe kuna makambo wana ezalaka te. Ozolanda mama na nga. Donc pona koyebisa nini? IDPS to lité makambo ya solo lelo tala Congo ezobonga. Ndenge makomi na Nzambe lobi peuple congolais, il est venu chez les siens, mais les siens ne l'ont pas réussi. Ça c'est l'Israël. Nzambe atindeli bango Yesu pour sauver bango. Balobi ke toboyi yo Yesu. Également avec Félix Tshisekedi, il est venu chez les Congolais. Ba Congolais ba yambi mais bazo comprendre te. Ozolanda, il était nommé Azaboye, akendaka kinga kati, incompréhension ba Congolais. Gratuité enseignement Kabila beti pendant 18 ans. Bazo lobela ngote. Et loko Congolais ake kinga kati. Namona papa mukolo na suki ya pembe. Nayebisi papa na vraiment papa na âge na suki ya pembe na ndefa pembe. Olo ba Kabila azo kende kinga kati bo mwana oyo boti. A raisonner ndenge nini? Félix no ke kinga kati. Eh Félix azo kende kinga kati. Papa vraiment na suki ya pembe. Obi ke natali papa na yokele ma soki papa aza na ba raisonnement oyo. E bongo mwana oyo aboti. Mwana ko raisonner ndenge nini? Ozolanda papa na mama nanga. Donc pona koyebisa oke non, Félix Tshisekedi c'est un homme de valeur. Bato bazo comprendre bato mosusu. Ba empereur ya Japon. Abi, je ne connaissais pas Tshisekedi Félix, mais je connaissais son père, un empereur à Japon. Car son père fut un homme de principe. Mais ce que Félix Tshisekedi est en train de faire en République démocratique du Congo a attiré mon attention. Et je demande aux autres présidents africains d'emboîter le pas. Car le président de la République démocratique du Congo est différent des autres présidents africains. Wana empereur ya Japon. Et Antonio Guterres aye awa, ayoki vision ya chef de l'État, atali programme ya 100 jours, atali gratuité enseignement, asali déclaration, il y a maintenant de l'espoir pour le peuple congolais. Mais qui est Antonio Guterres, secrétaire général des Nations Unies? En d'autres termes, ntango bakokota conseil de sécurité mpona bango bazala koloba mpona Congo abupia esili. Mais R Félix Tshisekedi akomi na tête ya pays, balobi il y a maintenant de l'espoir pour le peuple congolais. Mais yo moko peuple congolais ozo comprendre te. Donc mama nazoyebisa yo, Congo ebongi. Peuple congolais azo comprendre. Nanga posa parmi ndo asenga vérité des urnes na ye. Yango peuple congolais azo comprendre. Yango wana eloko nazoyebi ke la majorité bato bacomposé Lamuka, ce sont des indisciplinés politiques. Où est-ce qu'on peut réclamer la vérité des urnes selon la constitution congolaise? Soki tolobi ke auta Sénégal, bobandi kotaxe biso ke aza congolais. Et la congolaise, la constitution congolaise stipule que si vous êtes vous, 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 vous n'avez pas accepté les résultats de la CENI, où est-ce que vous pouvez aller réclamer la vérité des urnes? Mais au niveau de la Cour constitutionnelle. Mais kende retourne à faire la question. Tu es tenté de réclamer la vérité des urnes où? Par quelle institution? Et vous attendez la réponse de qui? Et comment réponse wana ekomela yo? Ako répondre yo te. Donc problème eza ere nazotala vieux na nga ndenge azali na UDPS, nazotala ndenge akomi na Lamuka, na comprendre que vieux aza frappé par la malédiction. Parce que bafrançais bamemaka, bafrançais bamemaka Satan Lucifer na Genève mpo baboma Félix. E lokola kopo wana esimbi te, esali retour à l'expéditeur. Nde ozomona la majorité ya bato ya Lamuka baza frappé par la malédiction. Tobeta lisolo détournement 15 millions Vital Kamerhe. Et quand la politique basala yango na motema te, vieux na nga Fayulu. Vital Kamerhe. Nazo répondre ya Kamerhe. Politique, vieux na nga Martin Fayulu, basala yango na motema te. So okomi komema politique na motema, okufa na émotion. Amemango. Okufa na FSC na mutu pour réfléchir. Est-ce que c'est que je suis en train de faire? Non, il y a ça dans ma politique émotionnelle. La politique émotionnelle, c'est au niveau du cœur, mais la politique d'intelligence, c'est au niveau de la tête. Il y a ça au niveau émotionnel. Nabima président de la République, motema te. Nakoma chef de l'État, vérité des urnes, motema, motema nde ezomema makambo wana. Donc vieux, esala politique ya motu. Problème à 15 millions, ce n'est pas un problème. Yo kasi biso tokobomba soki moto ayibi 15 millions? Ouais, loba kasi. Moto ayibi 15 millions ayi aza te. 15 millions soki eyibami, président ya République etali ye te. Justice asala mosala na ye, c'est clair. Bino bolingi tobanda bapolémique ya 15 millions. Non, justice asala mosala. Kamerhe n'est pas au-dessus du procureur général près de la Cour constitutionnelle. Kamerhe n'est pas au-dessus du procureur près de la Cour de cassation. Ozolanda bakoyo interpeller ye en tant que directeur ya cabinet ya président ya République soki moyibi ya mbongo esalemi. Ke totambola na barumeurs yango, mona barumeurs oyo. Mama, biso ozomona toza na éducation citoyenneté na kati ya UDPS. Toyebi na changement de mentalité. Na ndenge. Tala nanu bavaleur ya minene na mboka. Oyebi ke vieux Mike Mokeba aza moko ya bavaleur. Oyebi ke vieux na biso Mokia. Yango wana kasi exemple na ndenge napesa. Bato bamemi barumeurs ya ba 15 billion oyo bamokebai na batv ti. Soki Mokebai en tant que citoyen congolais amoni ke mboka nde eza mabe, 15 billion ebungi, akokende kosalisa mpe plainte soki eza solo ke kokosa peuple congolais na Bondima ye te? Badiabolisa te. Tokondima ye po tondima te mpo na nini? Soki makambo eza solo, tondimaka bato. Biso tokosaka te. Yango wana ozomona ndenge nazorépéter ke Congo eperdre bavaleur nango. Bavaleur nango etikaki na bacombattants UDPS na président de la République. Nazoloba makambo so, tous les restes baperdre bavaleur na bango. Pourquoi un homme de valeur comme Mike Mokebai, ntango toza na opposition, abimi na kiosque, okomonaki moto azoloba, mais mbala moko akobima na TV? Yoka mama, azobima na TV, azofinga candidat président de la République Mokia ki azalaka na malaria na motu. E papa Mokia mpe, au lieu ya répondre silencieusement, ye mpe abimi na TV, alobi ke Mukebai aza na sida. Vraiment, tozokende wapi na mboka? Yango wana alobi ke non, il faut éradiquer système wana. E makambo wana combattant UDPS omona yango te. Makambo wana omona yango kaka. Pourquoi bosuspendre ka Mike Mokebai? Tomona banawish baloba mabe, bosala bango lo te. Te, ntango ozoloba bozo suspendre, nani asuspendre? C'est lui qui est le président de l'assemblée provinciale. Balingi balongola immunité, c'est son frère de Lamuka et de FCC. Yo oyebi te ke soki Mike Mokeba aganga lelo, mbongo eutaka na Moïse Katumbi? Yo olingi toloba nyonso? C'est son frère, ndeko ne ya famille politique. Wana moko preuve. Toza na preuve. Yo kasi biso toloba makambo ya pamba? Toyebi bike moto asalaka ye eza Moïse Katumbi. Même Mercedes ya pembe Daniel Safu atambola yango première fois na vie na ye, moto asombele Moïse Oyebi Katumbi. ke na ya pembe atambola liboso na someli. Aza koya na Parlement debout, amata tuna bakombata, aya na Parlement debout à 10e rue mpo amata mbala mbalo mbala. Biso tokosaka te. Po ina suspendre ka ya suspendre na weshi te. Nawej aza na niveau national. Mpoi Gode aza na niveau provincial. Baza ba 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 ba, ba chambre différente. Oyo aza chambre basse au niveau national, oyo aza chambre basse au niveau provincial. Ozolanda mama na nga. Donc Nawej ba amarge ba suspenda ye te, mais omonaki colère ya peuple congolais. Peuple congolais abima na balabala, alobi: oh, nous nous attendons un état de droit, mais Nawej élu en tant que député national ne connaît pas son rôle, parce que le rôle d'un député est défini conformément à l'article 100 de la Constitution. Mais comment est-ce que Nawej akobima na télévision, na en direct ya RTNC, aloba makambo aloba mpona président ya République? Moya to répéter yango eza te. Yango wana tout Kinshasa ebougeaki, balobi non, maye Nawej aza indiscipliné. Tobima na balabala, tokende koyebisa ke non, tanga article 100 ya Constitution. Ntango Nawej ake kotanga article 100 ya Constitution, abimi na télévision, alobi ke peuple bolimbisanga, président ya République bolimbisanga. Asenga pardon. Asenga pardon te. Mokebai ya ye, oyebi ke la loi est dure, mais c'est la loi. Oyebi ndenge yo oza boye, soki okwei na mosala no ya kijournaliste, bakolimbisi yo te mpo oza na baconnaissance nango. Ozolanda, les docteurs de la loi sont punis deux fois. Ozolanda mama na nga, Mokeba est un docteur de loi, il faut azala puni conformément à la loi oyo ye moko aza kovote. Aza député te mpo aza moto alamu te, aza législateur moko ya bato bavotaka mibeko. Mais mpo na nini akoyeba mibeko te? Oyebi, président ya assemblée provinciale azo attaquer ki aza indiscipliné. Mais un indiscipliné au sein de l'assemblée provinciale, c'est grave, c'est grave, indiscipliné à l'assemblée provinciale. Donc tobeta lisolo ya monsieur le pape Eliezer. Alobi ki comment président bazosala ye maquillage, photo na bopublier photo na réseaux sociaux, pourquoi bongo? Bon, vieux Eliezer aza député national ya parti politique nini? Wana wana yebi nde te. Ah. Il faut oyeba parti politique na ye. Kosani. Mpo oyeba makambo azoloba, azozwa yango wapi? Te, wana moposi eka moto alamuka. Nayebi te, nalobi aza mutu ya député ya parti, bavota ye député na parti politique nini, nayebi aza te. Député, aza député ni bavota ye na peuple. Oyo donc mpo na oyebi soki no bato mosusu balobaka. Ozomona, vieux Eliezer aza moko ya bavaleur, aza vieux moko boye. Minute okomona nakozwa telefone, omona nimero ene eza, toswala na biso na ye. Mais na matière ya mboka, soki moto akomi oke mopanzi, faut koluka korecadrer président ya République. Ce n'est pas pour la, ata nano eza vrai, est ce que pour la première fois na monde oyokake babwaki na batélévision président azose maquiller? Première fois. Eza na babiloko mosusu, il faut kosa me baSarkozy. Na sakoto mambo awa, na sakoto mambo awa. Monde ezo évolue, tozongisa bato na d'accord batale. Nango. Donc eza nayebi te, etouche constitution, problème nini? Yo problème okoya kotuna nga ke Félix a violé constitution, c'est ça des choses graves. Yo koyikanga makambo ya maquillage te. Très bien, maman journaliste. Très place bien. Nini na kati ya constitution balobi ke Félix a violé Très constitution? bien. Eza te. Ndeko Eliezer ayebisa biso ke non, Félix Tshisekedi a violé constitution. Wana omona me biso bakombata ntina cité de l'Union africaine, Félix a violé constitution. Est ce que maquillage eza na constitution? E nango normal. Eza normal, eza normal. Mitalisa bandeko na biso baa na Afrique du Sud. Solo tomoni bato nyonso baréagir, batindi baavion, bakikuza appartement ya biso. Ti sikoyo toréagir te. Kabila azalaki awa, bazobeta même mitendo na bureau na ye na baréseau sociaux, mitondo. Bandeko Eliezer baleba te. Président République na bureau, bamona azobeta ja mitendo, eza na télévision wana, balobela te. Maquillage nde bapublicité, c'est grave. Bandeko Afrique du Sud, tozonga na mboka na biso, surtout so oza na eloko bazonga osala te. ndeni? Bazonga ndeni? Bango comme tindi baavion, bakozwa bino, botindi eloko te. Te. Bazonga ndeni? Mbongo ezobima mpona koyamba baréfugiés, oyebi eloko wana te? Mbongo? Forum. Billet. Te, mbongo vraiment, mpo ere bakoya mpe balia, mpo forum awar oyo elingi esalema na Afrique du Sud, président ya République ake te mpona korespecter peuple congolais. Abi borespecter peuple nga te na koya biloko wana te. E forum yango mpe eza mais agera suspendu. Tindi avion bino, botindi, botindi mbongo. Mais yango wana kasi nayebi soki mbongo eza déjà débloqué, bandeko Afrique du Sud. Mais problème eza nini? Na na ndeko moko boye, kombo na prénom ne nayebi te, aza ndeko na biso kasi aye Tilombo, aza na Afrique du Sud, je crois ayebi nga. Naza na bapapa David, naza na baberger na nga Louange, baza ebele na Afrique du Sud. Babengaka, toswana bango, bayebisi biso soki tozongi tokofanda wapi. Yango wana bozela totonga ata bandako bacamp militaire oyo totongela bamaison. Bazela na kuna. Mais babatama ti. Mais yo olobi, yebisi nga ke Martin Fayulu aki asécuriser bango ti olia akende kosécuriser bango, azwa ko hôtel na bango. Mais bino bokolobaka na bémission ki ake kuna kocompatir ensemble na bango. Façon ya kocompatir na bango eza azwa hôtel na ye ya Gombe, akomisa yango maison ya koyamba baréfugiés Afrique du Sud. Kemni beaucoup de permanence mpe ata baya kovanda vanda. Te, oyo eza permanence bureau mpona kolite kobenga na badictateur. Soki totika yango ekomi maison habité, badictateur baya kodondwa na mboka te. Ozomona te? Solution bozwili bango? Solution tozwi, avion ezokende mpo ete baya kosala misala. Papa, batransport ekomi na Kinshasa, batrain 500 francs ti Bakongo, enseignement ya ofele. Donc nazoyebisa bino, bozonga na mboka, mboka na kobonga. Ko ba train 5 ça bani baya baki ba Congo. Te, baya mpo na oyebaka vie ekomi na facilité. So oza tie mpe tembe, elobi na ntongo ya kozonga, tobeta to na Kasangulu. Non, ko ya pe ko nga Voilà. nga na mona. Voilà, Kasangulu vraiment, okomi Kasangulu, olie liboke, toyei kozonga na yo. Ibako te olio fele. Yo fele, mais moto ya UDPS akiti wana, bazopesa ofele te. Ah, ok. Yo namoni yo oyebi valeur ya UDPS te. Ah. Okitika boye, abeshole oyo moto abengani Kabila, yaka. Ko mama wana peso fele, yo somba to yo za po fele. Ye kote azokende nayebi te, mais ye na compte na ye oyo azotekela wana, alobi bolia. Ebongo yo olingi kolobake président Shikito ndenge atindanga mwa veste nalata boye, elingi kolobake kote akende azwaka yo fele. Ezaka l'amour du Congo et du Congolais. Ah, za Ouais. ko ko saka basunga bino. Ouais. Biso basungaka biso te. Balobi l'ouvrier mérite son salaire. Salaire, ouais. Ce qu'un homme a semé, yango wana nde akosala nini? Akorécolte. Biso toseme politique, yango torécolte politique. Ok, Choli, mot C'est de la clair. fin. Bon, mot de la fin, je vous aime tous, le peuple congolais, mais j'haïs tout le monde qui ne comprenne pas la vision du chef de l'État. Ça, c'est ma vision. Contact. Contact, moi topesa eza te. Babenga yo vraiment, babenga yo mpo Sona mo boya pesa ni onini bokecha kebisi yo. Boketu akobanga te, aza illettré de naissance. Kende benga ye, elobaki vie conjugué verbe être au temps présent, ayebi nango te. Donc eza nango problème oyo omona grave te. Peuple congolais, bokita ebele na Bruxelles. Mot de la fin eza wana: bokita vraiment ebele na Bruxelles, boyamba président de la République plus qu'un roi, parce que Félix Tshisekedi a le valet de deux présidents. Boyamba ye vraiment. Oyo bazolobake Afrique ezwi moto. Babeta ete. Te, nani akobeta Félix? Bakombata. Mais soki eza na bato oyo bayebi kobamba libanga, eza nde bakombata UDPS. Bango kuna bayebi te. Ozomona place oyo ya biso, place totelemi oyo, ezalaki banzete ya manga, ezalaki bakata yango mpo na nini? Mpo cortège ya Kabila eleka, mabanga neti na film. Bobomba na sia banzete. Na sa banzete. Ah, ok. Donc baye balobi ke no, il faut okata banzete. Nde omoni système ya kata tous les nzete ya boulevard, mpo tokufaka na moi, totelemaka so te. So bango bakuna bayebamba libanga te. Te, bayebi te. UDPS Bakoma nayebi. bakombata ndeni. Te, bakoma bakombata te. Ce sont des commerçants, des aventuriers, des escrocs. Vous êtes des combattants, vous êtes en train de combattre quoi? Il faut poser la question: bozo combattre nini? Biso tocombattre la liberté d'expression, tocombattre pour construire un État de droit. Bino bozo combattre nini? Journaliste azwi bord. Cité. Vraiment, merci beaucoup, vraiment. En tout cas, Félix Tshisekedi est le dernier cartouche pour sauver la nation congolaise. En dehors, il y a Félix Tshisekedi, il n'y a aucun politicien qui peut parler pour l'intérêt général. Ça, je mets ma tête à couper. Donc, en d'autres termes, ceux qui 5 ans Félix asali mosala te, Congolais moko asala akoma président de la République te. Tokokende ba église to prier ye so akogérer mboka oyo. Parce que c'est le Congolais, lokola eza impossible, c'est que Félix akobongisa kaka. Ok, oublié. Merci vraiment. Ok, merci. Nzambe apambola bino. Merci. Mais amodire moto oyo nyonso alingi bacongolais te, mais apambola moto oyo nyonso alingi bacongolais. Amen. Or moto alingi Congolais aza na UDPS. So oza na UDPS te, se kolinga Congolais te. C'est quoi na ngambo mosusu? Ouais. Ok, là tozalaki na Shole wana, eza bapropos ya Shole yango aza na barima bareproche okomeli nga na okomisa ngo epa Shole. Là, je dis merci à toute l'équipe technique. Je vois mon papa Jean Pouikabea, merci à toi. Merci à mon caméraman privé Jonathan Sanga qui derrière la caméra, pourquoi pas mon réalisateur Andy Lumisa, merci à toi. Contre on se voit sur un nouveau numéro. Bye bye.